Na koswana oreniaka mpe te, oreniaka te, bavi moke bayebi yo libanda te, obetaka te, yo ozalaka kaka wana adversaire pour injurier. Bato baotala oyo matoi ezosepela mpona koyoka kofinga, mais yo olalaka bien te, olalaka lokola nganga moto atiela yo mibeko, donc oreniaka te. Donc yo komeka kolala pembe na bar te, mpo soki oyoki kaka Fally kaka ata yo pimelinga Fally mama na yo, Fally mama na yo, Fally mama na yo, Fally mama na yo. Donc sele yo il faut arenie, soki arenie te akokufa mokolo mosusu na mbeto, motema ekala akufi mpo azoyokela bato tellement likunia. Voilà, mesdames et messieurs, bonjour, bonjour encore une fois de plus. Je suis tellement heureuse de vous présenter cette trop belle émission. C'est la diva de la presse que vous mettons. Je tiens à vous dire bonjour parce que vous êtes plus nombreux devant vos téléphones, vos tablettes, même vos postes téléviseurs en train de nous suivre. Je dis un grand bonjour à celui qu'on appelle de la nation, Tonton Manda, Herman Paul, Garçon Slim, et pourquoi pas Pichou Mangaya Boss Lady, ainsi que à la famille clubois.com. Hein. Pourquoi pas dire un grand bonjour à Willy Mouchon de Code Mondial, Jean-Willy de Londres, José Nondomi l'Esprit, ainsi qu'à Christian Gama, Eddie Akimbe, Ange Akimbe. Voilà, sans plus tarder, je vous présente mon invité du jour. Il s'agit donc de Mbuta Likasu. Hein. Toza na moto na biso azalaka sage, tosala na ye baanalyse par rapport ya makambo ezoleka na ndula Congo, par rapport ya makambo ezoleka na mboka. Donc na présenté bino déjà invité na nga ya journée na bi. Bonjour. Ouais, bonjour Divine, bonjour à tous mes amis, bonjour à tous les internautes, donc ma famille quoi, parce que nga ba internautes pour nga ba famille, hein, on est bien avec eux. Donc ya bayini baza moke, pourcentage to moke, basepeli baza mwa mingi, donc c'est yango na benga ba famille. Na saluer bato nyonso partout baolanda nga na planète Terre, ainsi qu'à Yesaka Tiami. Yesaka Tiami ma mondelo aloba lingala na kati ya London City, salon Up Air, napesi ba mbota trop, sans oublier Nancy Iwaka. Donc je crois bientôt Nairobi, donc ezara entre parenthèses quoi. Bientôt Nairobi. Mbuta Likasu, sinon santé ça va? Santé ça va. Santé ça va, Nzambe azobatela, année eleki malamu, tokomokende vers la fin. Abatela pe kaka malgré tozala pe na mboka te, mais abatela kaka. Bilan non exact. Bon, côté culture, bilan na ngai eza toujours négatif parce que na produire na nouveauté te. Et puis nouveauté nde ememaka makambo tu. Oyo nazobetelaka eza presque eza kaka biloko na beta il y a 20 ans, il y a 19 ans, donc premier album na nga na deuxième album na nga. Yango kaka nabetela soki babengi ngai ya une occasion, babengi ngai nake na prester. Donc nakoloba bilan eza nanu négatif. Et kokoma nango positif plus tard tant na obimisa nouveauté. Tomona Mbuta Likasu tosala ba analyse. Mais na côté analyse, côté culture, analyse ya culture ya mboka, en tout cas bilan ça va positif parce que banda na banda analyse, donc na nde ko recevoir ce ba message ya appréciation pe encouragement na ba critique. Donc na téléphone normalement on recevra plus de 1000 messages. Donc on a un bilan positif. 1000 messages on est na plaisir non. Et on que je suis un peu suivi par quelques personnes oyo ba considérera nga na motema na bango et pour na compte rendu des fois ils m'écrivent pour me faire part de leurs critiques ainsi de suite. Ba misusu pour na félicitation, ba misusu mambe belé belé kaka. Donc côté analyse positif, bilan positif. Bien. Voilà, sans plus tarder, tokota na actualité na biso, ba question nga na préparé ki Mbuta Likasu tomoni mikolo to leka osaki moi ma analyse par rapport ya sortie album ya formidable ya Werrason, baki que non Simba et tout, mais jusque là tozomona formidable volume 1 bimaki Werrason abi volume 2 obima et je crois mardi et bimi, mais jusque là Tozomona promotion ezosalama te par rapport ya ndenge tobandaki kozela Formidable ebetama. Bon, Divine, nayebi te promotion nini ozolinga olobela par rapport ya Formidable, parce que na kati ya Kisasa, yo oza na Kisasa, nga mpe naa na Kisasa. Tolongola nanu plateau, toza ke Mbuta Likasu, Divine ayambi ye. Totya nanu réalité sur le terrain. Werrason amati plus de 10 ou 15 pancartes, panneaux na ville de Kinshasa ya Formidable, plus de 30 banderoles. Talaka yo moko déjà nanu promo ya panneau na, non, pas plus de 30, 15 panneaux, mais il y a quand même des panneaux. Je ne connais pas, je définis pas les nombres, mais il y a beaucoup de banderoles dans la ville de Kinshasa. Mutu nyonso partout azoleka, misu ezokutana na banderole ya Formidable. Ça, c'est déjà une grande promo sur le terrain. Deuxième point, sur le plus grand les plus grandes stratégies promotionnelles oyo Wera azosala, le fait ya kolongwa la Zamba Playa kokoma Tukin, ça, on appelle ça marketing de proximité, de proximité. Marketing de proximité, ça veut dire atteindre les consommateurs jusque là où ils sont. Kozela bango baya vers yo te, mais landa bango place bazali. So otali Werrason, malgré bato baloba ye makambo, alinga osalele mauvais campagne mpona la Zamba Playa, mais nga nasepelaki parce que grand artiste lokwa Wera akorepetaka place moko te, ako apparaîtraka place moko te, ekoma lieu moko neti église. Église, bato bayaka église. La Zamba ezalaki mpe enclavé. So otali mpena bien, donc mpo na nga, Wera asali bien ndenge asala marketing de proximité, kolanda bafan na ye place tout bazali. Eza bénéfique mpo na ye et puis eza grande stratégie ya marketing ya mutu, d'abord mpo na groupe et puis mpo na album. Donc koloba mpena ke non, Formidable promotion eza timide wana, peut-être mikolo otamboli te, peut-être oza mwa réticente, oza mwa kobombana bombana. Promotion ya babanderole ya kotambola intercommunal ndenge osala, oui, c'est bon, mais na télévision tomona onka plus na Trace Africa. Batélévision na biso mo loko awa vraiment ezomonana monana te, tomona Formidable. Divine, soki olandi yo mpe balula yo, eleka nango na batv awa te. Basala plus marketing de proximité, balanda plus bato vers bato bakota internet. Oyebi ke internet eza kolanda moto tipa na ye. Donc suivre ton fan à domicile, c'est l'internet. Wera na internet, soki otali promo eza, ezali là vraiment. Tomasquer baface te, ezali, sauf que eza mwa lent, mwa lente moke. Lente pourquoi? Bafanatique wana ekomi volonté, bafanatique ya Maison Mère. Oyebi ke sur internet promotion makasi ezala côté barécepteur ke baenvoyeur. Ozo comprendre? Promotion ezala makasi te côté artiste. Artiste akotya clip, oui, akotiela yango commentaire, ainsi de suite, mais barécepteur, donc bato oyo bafanatique oyo baotala bango nde fo siko bapanza je bango, nde fo basepela. Kosepela na bango fo revese. Soki bazosepela kaka ya likolo likolo, bafete omona te, donc baosala semblant, donc bakosa artiste. Bakoza mpe samba te, koza mpe mapapa, peut-être ebeti nango te, eza yango kitoko te peut-être. Te, mpona koloba kitoko wana vraiment tomikosa te. Loba toyoki, loba toyoki, toyebi ke eza kitoko, mais tosali yango na nko. Disque ya Wera eza kitoko, moto akosa te. Ngai naza artiste na fanatique ya Wera te, mais na ndenge analyse, il faut mpe naloba nde makambo eza, nakosa te. So nakosi, en tout cas dans un diable ya l'œil nu ya 12 heures. Ozomona Wera, album qualité kitoko, batexte kitoko, barythme kitoko, abeti album kitoko. En tout cas wana mpena nayebi te. Totika na biso kokosa miso na biso, eyebi, enfin matoi na biso eyebi, eza témoin. Wera abeti album très très bien, eraté te. Baconsommateur mpe bafanatique na ye, en les voyant comme ça, bazoconsommer déjà, mais on dirait baza na lokolo ya koconsommer sur internet te. Parce que soki otali déjà clip ya Formidable, ekomi déjà ba 2 semaines, hein. Maintenant ebeti 1 million te. Delingo olobaki bafanatique ya Wera bazokosa Wera. Mpo nga mpe na fanatique ya Wera, toloba bafanatique ya Wera, tozokosa Wera. Mpo soki tokokosa Wera te, Wera te moto akotala, akomitala na video mpo amatisa bavue. Eza biso motu fo totala te. Bafanatique ya Wera baza partout. Oyebi ke diaspora wana oyo nyonso omonaka wana, quatre coins du monde, bafanatique ya Wera bakozala 60%, oyebi. Mais sikoyo bafanatique ya Wera wana nyonso bakosi Wera ke bazala na bango bafana na ye te. Parce que nga nako s'attendre te clip elengi ndenge wana na kitoko bongo ebeta 2 semaines, eza nano na ba 300 quelques mille vues. Infaisable, infaisable. Donc Wera aza l'artiste le plus populaire du Congo. Biso bafan, faut toprouver ke ya solo artiste na biso bakoselaki makambo te. E volonté na biso na amour na biso envers artiste nde artiste akomona bamerveille, akosepela. Po déjà nanu soki concert eza, bato bayaka, bafan. Soki bafan baye te, artiste asali mpiaka te. Tie omona soki eleki mpe atiki ne miziki te, akomi frère en Christ. Mais soki owera, bato bayaka déjà, abetaka plein, asalaka makambo plein. Mondire bafan na ye baza nano na culture internet te. Il faut basala effort. So totali même bafanatique ya Innoss'B oyo baorecevoir Innoss'B, baza na vitesse koleka Wera. So totali bafanatique ya Fally, baza na vitesse koleka bafanatique ya Wera. Bafanatique ya Wera, toyebi ke bolingaka Wera trop, mais bolingo yango ezomonana te. Il faut boprouver, mpo Wera asi asali côté na ye, asali part na ye. Marketing de proximité azosala yango, marketing sur place, sur le terrain azosala yango, qualité son, qualité album, bamakambo nyonso à réunir bacondition tout. Ce à vous de recevoir. Les récepteurs, vous êtes où? C'est ça les problèmes. Récepteur. Bah, loba non. Le récepteur, boluka bosala quelque chose mpona Formidable, bolakisaki bolingaka Wera. Très rapidement, tokota na question mosusu. Koloba ke balakisa balingaka Wera, eyebani. Yo oyebi te ke bafanatique ya Wera bakoma lokwa bandimi, lokwa bato église. Eyebani ke baza mpena bandimi, balingaka Wera. Preuve sikoyo ezomonana te. Sikoyo nde esalelelo elingelelo sur net emonana te. Et pourtant sur net elingelelo emonanaka kaka soki otie griffe. Donc soki oaime, soki os'abonner, soki okoti na chaîne ya YouTube Wera, na deux chaînes YouTube, Werason officiel na Werason Topic. Mais bafana Wera, oyebiki bafana tika Wera bakolinga mpe boule, basiliki mpe Wera komi na 2 millions d'abonnés mbala moko. Mais pourquoi ezosalama te? Nayebi te. Baolinga Wera ye moko atelema na katikati ya glace na Arctique, na coin na pôle Nord, agangake ah, bafan na ngai ya quatre coins du monde, ah, naya to bino boya yaka e te, zela to ye bon bos'abonner. Nayebi te, baolinga Wera asala bongo to nini? To balingi Wera mata na hélicoptère, batiki ye sans parachute, azokweya pu azoganga bos'abonner, bos'abonner, après bas'abonner to ndenge nini? Mais kaka osala émission mona komba Wera, omwani bakokoma na se wana kofinga comme pas possible. Kofinga eza problème te. Kofinga eza nango notion ya mututu. Mututu so asiliki, afingaka neka. Même yo ofingaka, na ndimi teke yo so okutani na mbanda no, ovanda calme, okofinga, obimisa talent tout mpo mbanda no oyoka motema mpasi. De kofinga, bato bafingaka na bango kaka. Mais sikoyo ntango bazofinga, est ce que rentabilité côté na bango eza bien? Alors yango wana tozolinga, mpo nga mpe naka fana Wera. Nga mpe na kati ya bafanatique ya Wera nazali. Nga naka fanatique ya Wera, fanatique ya Fally, fanatique ya Ferre, fanatique ya nani, ya Awilo, fanatique ya Teinos. Naokóma nde fana na ye, naokóma parce que yo mpe convaincre nga, ozobeta mabe, convaincre nga. Il faut baœuvre ne mo ebele convaincre nga, nakóma na fana na ye. Nafana Carlito ya Pepe Kale, Orlus Mabele, Kanda Bongo Man, nafana ya bato ebele ozomona. Donc Kofi, tout ça. Sikoyo donc nakoloba na mélomane ya musique congolaise, ya culture congolaise. Donc lokola na grand mélomane, naza pour que Formidable ezala rentable dans tous les points. Donc dans tous les points ezala rentable, sur internet, sur le terrain. Déjà nanu baCD, nayebi ke stratégie oyo azwaki ya koteka baCD mpe ambulant. Eza mama na stratégie ke grand car mpena boye, remorque amatiri na likolo na bamusicien, musique ezobeta, baoteka CD ye moko. Oyebi ke eza mama na stratégie, mais baconsommateur mpe balakisa bolingo na bango ke te, tolingaka artiste na biso, tosomba to basomba mpe na baplateforme, parce que album awera, ntango ebimaki mbala moko, ebima na YouTube Music, ebima mpe na baplateforme nyonso batekaka na audio. Est ce que soki tovérifie mpenza, basombi? C'est ça le problème. Donc tolingi basomba parce que album eza bien, Wera asali mosala ne bien, donc bahonore, basepelisa ye en retour. Kosepelisa artiste na retour ezalaka bafanatique bazokonsome ye, basilisi na mikuwa na bamoelle épinière, bafanatique atikali bilamba pamba. Yango nde consommation. Siko yango nde tolingi tomona. Bien. Merci Mbuta Likasu. Deuxième question na ngai eza par rapport ya Pardon, na kati oyo mokie kaka, nanga signaler bato peke Wera abeta le 31 décembre na Nairobi, na Bomas of Kenya. Eza salle moko ya 6000 ya 6000 place. Mbilabela auti obeta yango, asali plein ya kosakana te. Il y a même pas 2 semaines na Korogo abetaki yango, do dégâts. Donc abetaki Korogo, abeti mpe Bomas of Kenya. Donc Bomas of Kenya wana, Wera obeta yango le 31. Leon nanga na signaler bafanatique bayeba programme wana, parce que aobeta, donc baprogramme aobeta mpe eza. Ok, deuxième question na ngai ezalaki mariage ya Juna Janana, artiste na biso, papa na Maître Gims, papa na Dadju, abalaki. Et puis tomonaki na même ligne bamusicien ebele oyo abengisaki na mariage, ils se sont pas présentés. Ton impression par rapport à ça? Banani? Bamusicien ebele. Bon, nayebi te. Toyebi ke matanga babengisaka bato te, mais au moins fête babengisaka bato. Babengisi bango, mais base présenter. Neti fête avec Juna to ye na yo te, esali nini? Yebisaka nanu, papa na Gims na Dadju, ata oyeno te, ekolongola rien. Donc ekosala ve Juna likambo avant bana barenier. Et puis fête yango kasi esalami na Memling mpo wani, mpo ve Juna, papa na Gims na papa na Dadju, yo kasi soki ezalaki kaka ve Juna ya Langalanga, ya Langalanga Star na ya Shock Star na bainvitant kutu balinga balinga ntina yango te, olinga kutu koyamba ta lettre invitation te. Mais asali bango mpe plaisir, atindeli bango bainvitation, po ve Juna na minute oyo aleki bapere wana ebele ya baartiste na luyalu ya na mpifo. Ndenge olobi wana, soki tozwi ve Juna, tozwi bapere, bapere mingi ya baartiste, bapere mingi oyo baza baartiste oyo babota bana, totie bango na Paris wana, totiaka bango ata na place de Champs Élysées wana, oyoki ve Juna kolia ebele, akolia ebele. Donc ve Juna na minute oyo aza papa na Gims, papa na Dadju. Oya oya te, etali ye na nini? Na biso kaka vérité, mpo omoni culture congolaise, tomesana bongo. Ah, nga fona prouve nga naza intel, ye ata aza pere ya bagims, etali nga na nini na oya te? Boyo soki oye te, nde biloko wana ebandi olela: "Papa, oye te mpo wa nini?" Balenga te kisaso ya baconsommateur na bango bayaka na sachet mpo bamema biloko na ndako. Oya oya te, etali bango na nini? Kutu ndenge oye te, basepeli, biloko ebakisami na basachet po mariage ya ve Juna na mare Fifi future neti damage, mpo bato na fete bayelaka nini? Bayelaka damage. Bon, baprêtre nde bayelaka damage mpena te, bazalaka mpe kaka lokoso, mpo mbele baliaka te, baseservaka mpo wani ozomona. Donc toyelaka kaka damage, toyelaka kohonore mutu, toyaka kosepela, ainsi de suite. Bo yo yo boyino oya kosepela yo na nani? Okanisi ve Juna kolongwa ve Juna? Ok, soki yo ye te, ale Gims alobi: "Papa, comme ton ami là n'est pas venu à la fête, je suis plus ton fils." Okanisi eza ndenge wana? Soki Gims abeti deuxième Stade de France, Juna kozalaka wana, papa na mwana ve Juna. O Juna abeti soki wapi, mwana na nga. Sikoyo yo ya oya te, etali ye na nini? Troisième question to, Non, mais nasepeli parce que bevoloko bazalaki déjà. Evoloko grand master ya ve Juna, donc ye soki déjà aza, c'est bon déjà. Ve na biso Redi azalaki po Redi déjà soki aza petit ya Juna, donc soki déjà aza, c'est bon. Kofi Olomide azalaki. Bon, soki Kofi Olomide azalaki te, déjà soki Evoloko aza déjà, c'est bon. Toluka so nini? Non, bao base présentaki, c'est bon, baza important. Mpe baye te, mantali bango ekomema ve Juna nulle part. Atikali kaka pera bagims na Dadju. Tala de bana bamultimillionnaire, sikoyo yo oyeno te, esali nini? Mbuta Likasu, troisième préoccupation na ngai eza trophée ya ya Fabregas ya Africa Talent a gagné yango, azwi yango, a récupéré yango, ezongi na mboka. On signale la présence de Vincent Chiluizi. Deux fois te mikolo propre yango wana. Mikolo baoyina dio na biso mabe, me tosiamela bango ti Jésus akoya. Tuna na Trophée ya African Talent ya Fabregas maestro oyo azongi nango na mboka, félicitations à lui, maestro Fabro. Ton impression? Oui, félicitations. Tu sais qu'on était beaucoup pour ça. Oyebi nga bana na oloba makambo Fabregas ya African Talent esali ba un mois, presque un mois ou plus même. Makambo ya ndenge aza nominé na African Talent, naloba yango trop, trop, trop mpona kofaire voir bato comment voter. E babanda mpe kolanda Fabregas, baolanda mpe baconsigne, et puis azwi yango. Oyebi ke eloko, oyebi nge esengo nanga ezalaki nini ya komona samedi, donc nako dimanche vers ba 2 heures du matin, nakolakisa même message Fabregas akomeli nga depuis aza na plateau, na podium kuna. Ntango azozwa trophée, akiti kaka bo, akomeli nga: "Grand frère, merci pour ton implication." Oyebi ke na kamwe na bi e donc Fabregas a reconnaître ke nga nazalaki mpe impliqué na makambo na ye. Donc nga bana, donc Fabregas, niveau na olingo ozwa idée te, mais so osali mabe na oloba mabe no na analyse wana bina, t'inquiète. Mais jusque là osala nano mabe te, oza no na mitifi te epa bafanatique na yo, donc oza dans les bons. Donc mpo na nga, merci d'abord Fabregas mpo na geste wana, oreconnaître implication na nga. Donc elingi oloba nde tosala baanalyse boye, il y a les gens qui écoutent et il y a les artistes qui écoutent. Bao bayokaka te, etali biso na nini? Soki oyangi noa, obi otoni ngulu, ngai na oya na funda ndako na yo, motema pasi ya yo moko, makambo tu ya yo moko, ya ngai na yo nini? Soki oyoka, oyoki na yo, oboyi no koyoka, okoyanga nwa yo moko. Fabregas ayoki. Ozomona ngai na déplora makambo oke Fabregas azala ennemi ya Fally. Fabregas ayoka, bazala so binemi te. Lelo Fally aza na plateau na RFI, batuni ye mpe na pa mutu moko tierce, journaliste te, ke yaya, ndenge nini, est ce que okosala mpe un jour featuring na Fabregas? Mais oui, na maestro nakosala. Donc ngai nalingaki bongo mpo na baartiste tu ya Congo. Soki eza bongo, tokoganye yo. Kasi featuring ya Fabregas na Fally, soki ebimi, ekozala mal côté to bien côté? Alors yo kutu tie très bien côté. Donc drapeau ya Congo emati. Soki yo olingaka no kaka koswana na koswana na koswana, oreniaka mpe te, oreliaka te, bavi moke bayebi yo libanda te, obetaka te, yo ozalaka wana adversaire pour injurier. Bato baotala o mato ezosepela mpona koyoka kofinga, mais yo olalaka bien te, olalaka lokola nganga moto atiela yo mibeko. Donc oreniaka te. Donc yo komeka kolala pembe na bar te, mpo soki oyoki kaka Fally kaka, ata yo pimelinga Fally mama na yo, Fally mama na yo, Fally mama na yo, Fally mama na yo, donc motema elalaka te. Oyo wakuna Ferre nayeba Ferre nini, olingi nini? Opesanga babeki, napesa chéri nanga tambwisa bolingo. Olingo osalisaka Trésor Ngando. Nga soko nzembo ya Ferre oyo nalingaka mingi eza nini? Oyo ayembela Mississippi, oyo ayembela Mississippi na, en tout cas ekoti ya nzube wana nde Ferre adundumbukaka mpena. Donc ozo comprendre, sikoyo yo olingaka Ferre te, ale olali na hotel moko eza pembe na bar. Bahotel oyo ekangaka rapide te, bar ebetaka ti 4 heures. Oyo kuna na Mississippi, soki ndenge nini ekoti ya nzube, ah, Ferre tufi na yo, Ferre tufi na yo, Ferre tufi na yo, motema kobabila kaka na kobabila, mais yo mpe sala te. Donc yango nomoni, Fabregas, félicitations ndenge aye na trophée. En tout cas, faut océlébrer, parce que nayebi kazwa mpe batrophée misusu, mais oyo azwi wana eza quand même grandiose, faut océlébrer yango. Mais to encourage kaka Merveille ya Mado ndenge azwi te. Aza petite sœur moko bien, abinaka, asala mosala ne danger, akutana nde na baadversaire ya talent, donc ya titan ya kosakana kutu te. Tala kaka, tala kaka Jenny azalaki wana, Jenny contre Merveille, eza mpe etumba na ngwaka. Tala lokwa Zota de Zota na Merveille ya Mado, etumba na Solowe, Silowe, Silowe ya nani, Moïse Mbiye, nini, Zota na wina nani, Willy garçon wana batiaki, pardon, Merveille na Willy. Oyo aza troisième, azalaki troisième wana. Et wana pena combat spirituel ya mama Olangi. Soki totie nini susu? Donc akutani na adversaire moko na catégorie ne bazalaki makasi trop. Bon, jusque là nayebi te, namoni publication te ya soki Innoss a gagné ou pas, parce que azalaki nominé na six catégories. Namoni te. Bon, on va essayer d'entrer dans le site. Ah, donc Innoss azwi deux trophées. Donc félicitations, mon petit. Auti kutu Braza, nayebi te soki se azongi, mais azalaki na Braza lobi, abouge Braza pas comme, donc nayebi te ka pas comme possible. Donc Innoss B, félicitations mpena mpo donc yo mpe eyeli yo bachance moko boye. En tout cas, oyo efoyelaka artiste so asali œuvre moko boye erenie nango. Encourageons ka parce que bendela Congo nde ezo otombwama. Voilà, Fally Ipupa, ça bouge pas, chanson na yo abimisi awa, tomoni dans peu de temps quatrième jour yango oyo, mais baview na YouTube comme pas possible mati grave. Ton point de vue? Wana Fally te, bo toloba so nini? Est ce que Fally kutu tozala ata na ntina kotya commentaire po makambo nasalaka? Bon, nayebi te, bato bakoloba soki ndenge nini, mais aza Fally pa maman, c'est déjà Fally. Artiste oyo ozoloba wana aza na ba 2 millions, plus de 2 millions d'abonnés sur sa chaîne YouTube, aza na bamillion ya bafollowers na baInstagram, na baFacebook. Koma clip nde etalama te, yebisanga nano. Tant toloba awa ke baartiste, bafanatike bas'abonner na bachaîne YouTube ya baartiste na bango, eza tozotinda bango mpona komatisa biloko ya baartiste na bango te. Yo kasi soki boza mingi te na chaîne YouTube ya artiste na bino, botala nde mingi. Misusu peut-être bakotala na bango kaka, batali papa elongwe nango misusu, mais kotalama comme il faut, faut ozala mpe nano na babone ebele, ozala na bafollowers ebele, ezala na sens, ozala na bato balingako na motema, neti bato nyonso balingaka Fally, balandaki na bainternet. Kasi soki amoni clip aFally, ozapa yango automatiquement. Soki oyoka na streaming te, plateforme eza ebele ya koyoka, yoka, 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 bato bakoyoka baza ebele, bato bakotala baza ebele, bato. Donc clip ne fe mataka rapide. Kutu mpo na ngai, ifale déjà eleka 1 million. Soki na eleki 1 million te, naa na mwa eloko moko mpe inquiétude moko mpe wana, parce que normalement quatrième jour boye fallait Fally déjà eleka ba 1 million wana. Mais soki mpo azotraîner moke, toboyi te, mais aza Fally déjà, aza na bato ebele balandaki. Donc soki eleki nango, tant mieux. Maintenant, c'est normal, il travaille beaucoup, le garçon, l'artiste en question, il travaille tellement beaucoup que rentabilité na ye fo ezalaka malamu, parce que moto alingaka mosala, résultat ezalaka bien. Donc félicitations à Fally. Likasu, tomoni Ferre Gola asali chanson na ye, abimisi, azosenga pardon. Chanson wana ndenge ezokende, on dirait azosenga pardon pa papa moko basalaka mabe. Nous, nous pensons que eza azosenga pardon epa ya papa na ye Werrason oyo toyebi abimisa ye. Nayebi mpe ke ozala moto ya barancune, tolingaka barancune entre le musicien. Okoloba nini par rapport à ça, soki effectivement eza ke Ferre Gola osenga pardon epa Werrason? Atangi komba Wera na nzembo? Mpo nayoki yango, nayoki yango 10 fois. Est ce que atangi komba Wera na kati? Atangi komba Wera te, mais na ndenge ezokende, biso, nous, nous pensons ke ekozala aosenga pardon pa Wera. Congolais, elengi ya Kongo yango oyo. Ayayayayay, elengi ya Kisasa yango. Non, non, non. Ebongo kasi Jamaïque na Formidable babwaki, abi babeti bayoji ya mabe, mais Congolais interprétant ngo abi ke babwaki nango JB Mpiana. Oza mpena sur Jamaïque, ata bandi kobwaka banda sikoyo ti le 31 janvier ke JB alati bayoji ya mabe, JB pene esali motema mpasi. Moto akotaka magasin na Paris, wasombi mpena yoji, esali motema mpasi. Yo kasi baJB baso na batemps badistraction na osomba biloko bangwanzo. JB na lare, totika baventure. Et puis patron ne mpe Wera so na na lare. Donc wana barancune moko ya buzoba, bato bazotya yango na mutu ya pamba. Donc JB kuta aza ata kuna te. Bapapa chéri wana bakoma na baniveau moko, donc baa na bambongo, baliaka mbongo na bango comme il faut. JB déjà kutu, donc nga nataka likasu, so nakutani ne nazwaka pas moins de 2000 $. Mais faut biso vérité, nakoso pourquoi na année nakutana na JB rare, nakokutana na JB na année trois fois, mais na trois fois wana nazwaka na sa 2000 te. Na informé oluka ye parce que Bedacho asakanaki samedi. Na papa chéri te, na mandia te, naluka papa chéri mpo tosala nini? Non, avie na nga, ça reste mon, il reste mon vieux. Kaka ndenge tokutanaka ba trois fois na année wana, tokokutana kaka. Nga azala lukoso te, nabokolaka bangulu. So neti kala mingi te naototeka bangula wana, nazwaki plus de 4200 $. Nasombi lisusu ya bana, nazongisi kuna. Donc ndenge naza boye, nakoluka papa chéri te, aza grand frère, napesaki respect, danger. Mpe kulutu deux fois te, vie na nga, talaka moto azala fana na nga na 98, période na misa position de tir. Donc nakoluke te mpo nakoluka ye mpo tosala nini, mais na bapar hasard na biso tokutanaka wana. So nakutani kaka na fio, eh, yo sepela nango, yakenda nanga bongo. Le président de tous les ministères bavida. Mais mikolo nazoyebisa papa chéri, nalongwe poste wana, naluka mutu natikela. Donc naluka mutu entre trois têtes. Moko nazo mutu ezoyelanga mikolo oyo na kotanga bakombo na bango, bovote moko atikala président. Bamusicien basila, moko aza na Kini, misu bazalaka deya na Kini, na moko awuti oya. Donc soki mpenza nakopostule bango, nakotiela bango. Oya. Moko awuti oya, awuti Poto, awuti oya, premier candidat. Deux candidats bazalaka deya na Kini. Oscram alors. Non, nga na otanga bakomba bato awa te. Trois candidats na kopublier bango kala te. Awuti Poto, ayeka ye. Oh, bato bauti Poto baza ebele. Siko parmi bango moko aza awa, ye mpe faut apostule. Donc faut baluka président, bato basila na trois personnes wana. Mais ngai lokola nakomorene na analyse, donc nasili su te. Donc nakoma nanga mbuta likaso ya succès. Donc par rapport à chanson Ferre Gola, ngai namoni place atangi nkombo awera te. Ngai mpe naza artiste, nasalaka mpe nzembo mpo bato badécortiquer. Nasala ba 100 parents, bakoko ya mwasi likoso eleka. Ntango nayemba Crise Totale, bato banaokanisa nayembeli kokobar na biso. Ekendaka bongo na musique, surtout na Kinshasa. Eza conseil moko universel. Oyebi ke bato bayemba bamama, bapapa Wemba, bagato Bivins, bato ebele bayemba bamama. Kofi kutu n'en parlons pas, mama mi amona pasi. Maintenant toyoka papa Charles Agwepa te. Nzembo auti oyembela kaka moko ya "Mon papa n'avait pas un appareil photo", je crois. Mais papa nano bavaloriser bango trop te na banzembo. Mpo na nini? Mpo tokenda koluka mbongo, tokɔtaka bamalewa et puis tosolaka na bavoisine na coin nde tomema lisumu. Parce Ferre atali gauche droite, aimmortaliser bapapa, mabe nini asali? Mais Werason aza père né artistique, soki ase retrouve na kati ya bapère wana, mais gloire à Dieu. Soko quant à Wera sikoyo na Ferre, yango bamatérialiser yango, ekóma mpena ya solo ke bakutani mpe. Nini epekisaka mpe bakutana entre nous? Yebisaka nano, po Wera akobeta pa Ferre te. Ferre esi alongwa na ye, akoma patron. Siko nini epekisaka bango bakutana? Mpo Sankara afingaka bongo, Ferre akipaka makambo kofinga ya Sankara. Mais Sankara aza bongo te. Sankara soki apaloli te, aovivre te. Faut apalola po avivre. Soki esui, asengaka mpe pardon, aza mutu. Mais boyebi Sankara na politike mpe, basankara baza partout, basankara baza. Ye wana nde soki alongwe bongo, eza su Sankara te. Wana ekomi Guy Malela, wana ekomi Intel, wana ekomi Jean David Kiambote, mokonzi ya Coca Cola, wana ekomi José Mulumba, le bogard de Birmingham. Ndenge eza na Ferre, ayembeli ne mutu te, ayembi bapapa nyonso, ayembi papa universel. Papa nyonso akokutana na conseil wana, motema ekangi, alandi po alobi mambo ebele wana. Alors Wera mpe lokola aza père na ye, en tout cas Wera koskiva yango te, kango ata na likolo. Mais oui, mais oui, tokita tomata. Mais nani aloba: "Ah, chair de poule, voilà comment tu as grandi"? Ah, nani aloba: "Bon, boyoka bana"? Ntango alobi "boyoka bana", mongongo na nani ya liboso ebima? Eleka libanda ya mbula. Sikoyo wana nani? Tata leke ya Wera, mwana ya Wera. Donc Ferre ayembi, eza ayembeli bapapa tout. Soki Wera aza vrai papa ya Wera et qu'il le sait, il faut s'impliquer na likambo wana. Ye mpe akobenga mpe Ferre te. Yo kasi Wera mpe okasi mpe na Wera so asi: "Ah, Sankara, apesa nanu telefone wana di est-ce wana numéro ya Ferre wana nango." Prese apesi mpe na obe Kakol, mpo Kakol nayebiki basolola be na Ferre te, na ndimi te. Mais Sankara akotole Ferre na mystique afourmi. Hey, Sankara ta finga opake bo mobimba, mokolo bokokutana kotole yo mpe. Yo oyebi Sankara ndambo. Donc yango nayebi ke do Wera mpa kozwa mpe nimero mpe na bu ya Wera, ya Ferre mpe checking mpe na boye bu Ferre mpe ayambe, ayebaki te: "Ah, chair de poule, eza Wera." Wasi Wera koraccrocher, Ferre akoraccrocher telefone mbala moko. Bakosolola, totika lokuta. Sans plus tarder. Pardon, nzembo wana eza mpona bapapa tu. Soki ezwi Wera, tant mieux, c'est bon. Ahésité te. Eloba nango Matata de Bundes, Matata de Bundes en direct de Kinshasa, en séjour à Kinshasa. Wera otikala Wera, aza papa na bango, fo batosaka ye. Basele yo, bafere, babile, bababi bango tout, parce que soki ye te, mbe bazalaka te. Soki nga mpe te, mbele Sele oyo aza te. Tata, question na nga suka yango wana: bowelani na Celeo Scram? Parce que na émission ya Papi Moma, tomonaki ndenge aclashaki sur yo. Clashaka ne kaka te, bona ayebi yango. Toyoki mpe na baémission mosusu ndenge olobela Fally Ipupa le King, bokotisaka. Nga naza Fally te, nga naza Fally te. Mais par rapport à toi? Te, par rapport na nga, Sele oyo ye mo conscience na yebi ke ngam nasala ye, ye asalanga ta osalanga na nini. D'abord générique yango ya position de tir, tobwa yango trois personnes, moto abanda yango nga moko. Position de tir, koseka na nga nano esala succès tedegedege. Ça c'est Mbuta Likasu. Position de tir, nani akoloba ngo? Sele yo to maître 150 mpe ya son âme. Ozomona Sele oyo, makambo alukelaka bato naa na posa kutu te nakota na makambo nedo. Atika, asepelaka ntango nasalaka ye eke bato basepeli nde na position de tir. Ayebi mpasi album, pourquoi ye moko amisalaka te? Ngai nao nabimisi te. Naokaki alobi na émission wana, après kobwaka na ngai na position de tir, est ce que areniaki lisusu? Moni tellement lela kofinga bato, mutu na etikala vide. Yo wana na continue, mutu na etikala vide, ayeba azu makambo te. Mais après position de tir, nabimisa sauf gipet. Non, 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 hatusebele adododododo adokolo dokolo. Ayebi yango te, ye mutu abwakaki yango. Moni batrou de mémoire, soki olingi kofinga bato trop, sikoyo ozokozwa succès te. Oyebi ke Sele oyo akóma aigri mpo akokaa nde soki ozwa succès te. Mais soki azalaki na mwa basuccès mike mike, ata ya bitendi banini, alingi ozala nde calme na mwa bavantard nazala nango, toyebi. Mais Sele oyo, kivantard esila. Pourquoi? Parce que succès ezalaka nango lisusu te. Kasi ntina aloba, bato bayokaka mitema mpasi soki ayoki rumba Ferre ezobeta, rumba Fally ezobeta, rumba barumba oyo ezorene ye. So ayoki yo mpe akolala te. Ye aza envouloiraka basuccès bato yango. Mona azokota baterrain wana kokretiaka tout le monde. Selo akokretie nga jamais, mpo ngai nga nasala ke maison mère econsidéré Sele oyo na vie. Abwakaka pa Dik Hérode, hein? Abwakaka pa Dik Hérode, abwakaka pa bangadiadi ya ngadios, abwakela mpe Al Pacino. Mais mpo na nini maison mère bana otike kaka na bavoyage? Mais après position de tir, Sele oyo akomoke bavoyage. Pourquoi koreconnaître malamu ya mutu te? Pourquoi koreconnaître bien ya mutu te? Yo kasi Sele oyo ata dénigre nga, nga na koyoka mpasi. Nga na renia, nasala batournée plus de 26 pays, nga na koyoka mpasi. Ye asala tournée na nini na carrière solo na ye, à part okokee bagoma na babeni ya okeluka ye moko ya nzela? Akasi nayebi yango te. Pito, cousin na nga Pito, kotakenda kokwela na Kampala, tiaka ekwela pa bamwami Raja, bakutana na bamanda chante, baninga bamataki avion, yo ye nzela makolo. Sele asala tournée moko te ndenge nga nasala batournée. Pourquoi ya oloba babêtises ndenge wana batv? Mwana trophée, abi trophée na ye eza makambo. Ye moko ayebi yango. Tolobi ke conscience na yo na mbetu nde oteya yo. Ozo comprendre? Oyebi soki omeli makila ya mutu, mutu bato ayebi te. Conscience nde banolando partout. Ye moko ayebi batrophée nazomema, mokumba nazomema, ndenge azwilaki yango na oyo azomona na motema, ye moko ayebi. Est ce que biso tokokɔta makambo na ye? Nga na félicitaki ye na analyse, nabaki: "A félicitation Sele oyo aramené deux trophées", malgré nayebi nanga provenance nango te. Ça c'est bien. Donc Sele oyo, il faut arenie. Soki arenie te, akokufa moko mosusu na mbeto, motema ekala, akufi, mpo azoyokela bato tellement likunia. Yo kasi asepelaka na bina file, yo kasi Sele yo akosepela na bina. S'il te plaît, Mbuta Likasu, yo compa yo comparer bina file abimi lobi lobi na Abimi lobi lobi. Ah, bayebisaki yo ke bakomparaka mutu te soki abimi lobi lobi. Bato nyonso bazorene, bayaki lobi. Bato nyonso bazorene, baza na un lobi lobi na bango nano otangelo. Ah, Kofi ntango asali ba aso na Papa Wemba, lobi lobi na ye yango wana te ereni. Ata Wemba ntango ayembi baekota nzube na Viva la Musica mbala liboso, kasi lobi lobi nde yango wana te. Bakese to bayemba badikando mwana akini na Victoria, kasi lobi lobi na bango yango wana te. Ngai mpe ntango nasalaki position de tir, bandeko toweli, kasi lobi lobi na ngai yango wana te. Fally ntango asalaki Eh, olobaki oza kameleon na quartier la teka lobi lobi nde yango wana te na yango azangi lobi lobi. Donc soki moto aye lobi lobi nde amemi lisumu. Motu to aza na lobi lobi na ye. Donc elingi olobake motu tu aza na du vécu, aza mpe na commencement, mais Celeo nde aza na lobi lobi te. Kramo vie na yo, toyebi mpe ke vie na biso, moto atika solukaka ne baproblème. Azalaka ne mpe respect mpa na nga. Nayebi te ngongi nango esui, nayebi na nga te nini yango esui mpo bando koattaquer nga boye. Nayebi na nga te, mais nga na koattaquer te. J'ai rappelé aux gens ce qu'il a fait. Il a fait un bon boulot dans mon album. Naloba ngo na émission ke soki Celeo nakokote par exemple na apport na ye, apporta au moins 15 na album na nga Position de tir. Mais il faut pas bosanaka ke ye moko te moto anima bonga mo. Mbuta Likasu na anima bacris ebele na album wana, bayokaka voix na nga te. Deuxième fois bayokaka wana ezalaka Celeo na anima banda na Position de tir ya générique ntina nzembo ya José Mpila ya suka. Ngam na anima bavoix minene wana bayokaka, ténor ya makasi bayokaka wana eza Diego Liendient. Celeo akonime ténor wana, ata yo moko, ata mati ndenge nini akokóma wana te. Akibinde soki bapesi ya kokufa te wana ezalaka Diego Li Inde, ténoriste na biso, akoma frère na Aseka. Celeo oyo anima mpe quelque bacris na ye comme mutu moko tokenda koluka na Bandal na Eric Yawil. Il est vivant, il est à Paris là. Il n'était pas vraiment connu. Nazwi ye, napesi ye mbongo na ye, abwaki na album. Bon, esili te, mais nga na ndima rapport na ye. Mais na voyage nini nakenda, basi batunanga Celeo eza ata na voyage moko te. Ozomona, donc atika bablabla, atika ye nde alatisa sikoyo monoko préservatif, mpo nga nalata préservatif dès le premier jour na banda analyse. Nalata préservatif na monoko, virus ekota te. Mais ye peut-être aza na sida monoko, tokoyeba ndenge nini, parce que alingi koloko clashele bato, le virus peut-être ekota ye. Voilà. Plus puissante que la guerre, toluka kimia. Fabregas. Kimia, nga nanga na baguerre wana te. Celeo Scram, yaya na yo vraiment, oyebi orespectaka ye, donc eloko moko te, ngungi moko te swa yo. Tose respectanaka kutu ya makasi kutu. Donc makambo totonganaka na ye, soki na babina exposant lelo, bato bakokamwa fort. Esakaki, donc ce n'est pas bon. Sans plus tarder, tolingi tochite déjà. Mbuta Likasu, opesa mbote na trois personnes mpo tokata émission. Il y a Lucien Chamos, le boss de la résidence Acacia, Clarisse Tanga Mouyembi, Maman Fofat en direct de Paris, Motema Guilain Antebe, Jean, pardon, Jean-David Kiambote Mokonza Coca-Cola, les millionnaires, napesi mbote depuis Panama, napesi mbote na Matata de Bundes, ya Willy Mandala, les Siciliens, Yakuza 3500 esprits. Napesi yo bambote vie nanga Willy Mandala. Fo mona sikoyo soyo ozomelisanga na likolo mpena ya immeuble ya molai wana ya Dubai wana. Babenga nini? Burji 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 nini, Burji Burji nini, Burgirifika, Burja Khalifa. Napesi bino tu bana Dubai bambota trop, baherman, banani, bato tu bambota trop. Donc en tout cas mpo na nga na suki nga na mabanga ebele te. Voilà, merci beaucoup Mbuta Likasu. Nous étions avec Mbuta Likasu. On a fait l'analyse Bolandi, vraiment comment topandi nteke ezaki na grâce, ezaki na grâce ya Armand pour garçon slim. Pourquoi pas na ça, merci na de la nation Tonton Banda, Pichu Manga et Boss Lady, ainsi que à la famille clubwa.com. Hein. Donc aussi ces émission te sans pour autant na ba mbote na Christian Gama, Eddie Akimbe, Ange Akimbe et Freddy Akimbe, mon confrère. Hein. Zongela boulot ata OK Belgique. Mosala ne tombera jamais. Sala kaka. Cherchons l'argent. Voilà. Jean-Louis Deslandes, Willy Mouchon de Code Mondial. José Nomi l'Esprit. D'ici là, portez-vous bien. On se revoit à la prochaine édition. Bye bye.